libala mariage bien tô là pouqui sellement joel oo oh, bachoisir euh, comme la femme de pasteur euh, maikalambai la mama pasteur joel itumba pourqui selement el pona ni po aza les plus belle que bachantre oyo oh, misusu tondenge nini landangananoa no, to solola concernant mariage a pasteurna Joël euh, Doumba. Mm -hmm. vne nombre le 24 juin mama na biso jina abengisi biso nyonso bafamme bapapa boya ebele na mokolo oyooyo ekozala louange adoration prédication entouka eza mokolo na biso bamama ne manke pa halom halom avous shalom atous eza nga ndeko na bino unege zembani avec beacoup de plaisure beacup de jui nzambe abatela bino nzambe azala na bino bato oyo nyonso oyo bokoti mpo na kolanda video oyo oyo antuka sok oza motu asika kobosana te abonnez vous partage commante likez likez donc likez ça va facile on finit quand on a mis ça puis on a bâti très bien on a fini quand très bien donc uh, c'est facile on va la bino. s'il y a un petit vous de cloche à notification et pour ce vidéo on Moro, m'aimer au vraiment euh, bonjour mon aba photo awawa c'est pasteur Mike Kalamba ve avec -ka otre chantre ichante avec paster mik kalambai joel tumba etceqe eza es nini oyo toloba awawa paster mik kalambai e la seur uh, joel tumba Alambay, a, na orcheste paster mik kalambai eza na bato ebele eza na bafile ba, ebele baya baleka bakota eza na ba, banamibali ebele baya baleka bakotababia Na orchestres, wana. Mais pourquoi et pour na a ka toujours au polémique, au baloba, et zakaka, magé ba fille belé za eh, ba, fi e ba zain na 4 orchestres, wana, mais batuba pointe mingi la soeur Joël tumba batuba à mingi mm, la soeur Joël Tumba. Na ba fille, ou ba zaki na orchestres, oyoyo, ya Shekina. orchesteya okay, paster mikealambai basera papa e yambanga papa e yambanga bato oyo bazalaki kuna na kati na premier albome na ye bato oy batravalyaki na frère mikealambai 1njour albome yafrère mikealambai ezalaki na bafrère ezalaki mpe na baser ebele ma biso ntan tozalaki na baafrike wana tobandakoyoka lasere wana mosusu wana oo naotanga kumoni se janette jepense auta mpe obimisa nsembo na ye awawa ye mtu tobande oyoka ke o oh, aza ka proposo ya maikalambai e, te eh, maikalambai e, fiance na ye tousa na ndenge barse maikalambai ekofini kobala perniel mei ntango ka makambo ya perniel eleki tokuma oyoka tro la seur joel tumba na bacomantere na bapolemiqe nyonso oyo elobama na oyo soki la sir euh, penel alobaki toyebi te sok mpe ezalaki ya solo so mpe lokuta toyebi te mai lelo bandeko na ngai ezocontinue kaka eza na langage moko elobamakake la voix des peuple eza la voix de dieu nde balobaka ekomama te bato bamisu bayebala ba, e ba te babengakao bibla elobaka bible etemite elobi yango ndenge ka biso bamokili tolobaka bato ebele batiaka misapi balobaka trop mpo na la sir joel tumba yango wana lelo zambe alobeli mosala ya nzambe kela ser joel il fo azala mwasi femme légitime ya paster mi kalambay lace joel kotala boye belle femme aza mpe mwasi moko te payene aya mwasi moko aumeli na makambo ya nzambe aumeli pemben ya paster mai kalambay mage baprofesi eyaka nango ebele mage baprofesie ezalaka pa bato oyo bayebana malgre tututu ma soki otali meme bacomanteur nde bato bazoloba moto nyonso o anga mpe nakanisaka ango anga mpe napansaka ango ezala bia bato ebele basepeli na profesi yango toyebi te soki profete uh, yango alobika ndenge bamokili bamonaka so na misoe soki pourkui ayei kopesa profesi oyo oyo na obalansele bino yango bino moo boyoka bolanda ndenge Euh, profete alobeli yango parceke profete yango uh, nayebi e te toolobaki derniere temps oyo ezan baprofesi ebele na oyeba te so bato bazolala baolamukaka mba moko nzambe alobeli nga boye nzambe alobeli nga na oyeba te so ezala makanisi soki ndoto ndenge eyela biso nde baoyelela biso yango na televisio ezobia baobimisa yango baprofesie wana nayebi te nakojije moto oyo apesi profesie te mpo ngai nazalaki wana te na ndoto na ye mpo na libala fre mike ndenge bazoloba etcqe fe mike akoyoka profesi oyo to akoyoka te etceqe ekosalema bongo ndenge profete oyo alobi to ekosalema te eseesese wana eza ba point d interrogation eza na bemissio ebele makambo ebele ebima totiatia ba point d interrogation ntina suka mpe esuka mpe ka bongo tozwana biso mpe solution te mei soki nzambe alingi eloro na esalama moto akoki koampesha ango aza te mpo na point de vue na nga ser oyo aumede yana frare ik soki tolobake frirmike ayebi ye te wana tookosa freirmike aumeli na ye aza pembeni na ye ndenge bamokili baloba basala ya polemiki teme biso nde tomonaka ayeneti na misu ke aza chantre ya frère mike kalambai epuis asambelaka na église ya frèr mike kalambai donc ayebi vi ya frère mik alamba ayebi a makambo akutanaki nango akuta na ex femme na epeniel bazalaka wana na baniversaire na bafate partout don bayebi bana ya frère mike bazala deja wana bana ya frère mike mpe bayebi joel mpo joel azalaka toujours wana ekozala na moto oyo ayebaki deja likambo nini oy ekomelaki paster mike mpo azalaki wana atalaki bareactio makambo nyonso bahistware bazawadi tusa mage zawadi mpo asalaki tu mei profesi ebimi nango ya zawadi te profesie ye nango bima ya, ya, ya la seur joel tumba ye azalaka wana na ndako wana mingimingi mingi. soki esalama nde prohesie elobi alors ah, tobwakela bango bafleur nga okutunanaosepela makasi parceqe joel aza fei moko gentil asololaka bien respect donc uh, nga kutuna osepela epuis aza bele eh? faimaki uh, fai alingana ne basia pembe joel mpa aza mwasa pembe aza pendeko na yo moluba ekosala bian oza mpe deja wana ozana bana na yo gere mpo peniel yabandao osalela frai mike esila ntango amoni ke mobali azwi bana na ye en charge taka bana baboto ami na états-unis ekomakebake etanga na kongo mobali azwi bana na ye en charge yango wana esalaki peniel pakanga munoko afanda mpe kimia soko kimia peniel

soki akokwa na, na, na profesie oyo te akobukamabolongo aluka nzambe na ye ya solo na ndenge ya solo aluki nzambe na ye alakisa ye mpenza eee profesie wana eza vrai ofo po nde toyebi deja makambo oyo deja ekutanina fre maikalambai ebelebele bamipepe wana eleki nango ah, aza motu mofo azala mpenza pose ayeba nani ongana kolinga nani ongana kotia na ndako mutu asambelaka sebian ezaaka bien kozwa mutu asambelaka mpo kozwa mutu mokaboya ayebi ne makamba nzambe to a bando ya komelelo basigarette na bawhiski ya makasi makasi na ndako omona yer mokoyengana nabimanake boye donc na musala oyo nzamba apesa bangu don baa batu mofo bazala na basi mo acalme mitu efanda basimoka experiance makasi mpo ekoma te lokola bapapa matu samuel bascandal mpo basi vazaaka so na akoti na ndaku tesebome so akoti na ndaku mona kumolanda abandaka koluka makambo bafone kotala nani akomeli yo eo, yonani, ki, nan eglise, e oyo nani otalaki ser ana na eglise t fois esɛnga motur efanda kimia na nga napesa s joel mesa nanu mpona ngai nde namoneli profesie baezami na yango frerma ekipa aza mosala ya nzambe azwa atemps nde nalobaki aluka nzambe nzambe ye moko akoyanola ye la sr joel lela magre profeti eye tomonana bangomosusu bayembatuses toyebi vi privé na ye mpo bato nyonso baalokola ba, ba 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 te bato ebelebamaxpseina bango na, ba na réseau sociaux boye omona se azane mpe mobali na ye atianioto na ye te tn proei ezya nzkmoto si azalaka dea na fiance na ye si baproposa ye nde mompe na freik omona makambo oyo nyonso ak, akutama nango

tolobake baprohetie esenga fo kolandela ango tokojue mpenza te bino moko tokotela bino ango bolanda ndenge paster oyo alobi a ona makambo yalibala na bango na paster il ambao mama etane pastr akoumela bongo te sa masi oband okwe akuya kaka balobake nzto ezayakafbleaasi po biblia eloba e so, na biso bokima ekobo boboya lisumu me bokima pourkui babakokima ana mpo eza eloko moni ete emai ekangako kokango na nzoto okwei si ma oko e mo, mo, mo regrete ntango okwe wana mwo o ozonga susima eza te komitrota bato oyo bakomona bamoni soki esenga publication salam, esalami esalami donc eza euh, e vraiman eh, eloro moko afanda yemookolobateli ba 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 babimiseli nzondo afanda arefléchir ayeba ojisenao saanini mutemane peebeta epa ya sr joel sr joel pe muteme ebeta epa ya frère mike donc euh, c'es ça parcqe baumeli pe koté moko oyebi mutu soboumeli deja ooromone susu

jusn boku merci baku nzabalola pambola bino akokisa bamposa na bino nyonso nga ndeko na bino unee eloko na nga naloba yangwana nalini nzambe alobi na nga napesa proheti mpo mm. na papa maikalambai okay. na ndenge papa akaama nd zamb atombolie mm. na ndenge papa akaamba ndzabe ameme mosika wasi nyonso kolingakaboya ete mpo aza beni na mbongo aza bogar alataka bie akelelaka te mwasi nyonsooyakoy mpo abala ye akondima mai bakosipote ba ministere te okay. alors motu akosipote ministere ya papa mai kalambai eza ser oyo joel nzambe alobi na nga napesa profesie mpo na papa maikalambai okay. na ndenge papa mai kalambai nde nzambe atombolia mm. na ndenge papa mai kalambai nde nzambe ameme mosikaa mwasi mm. Mo, nyonso kolinga koboya ye te mpone aza beni na mbongo mm. aza bogar mm. alataka bie mm. aza elea te ya papa mai kala mai eza ser oyo joel na yo kopesa prohetie nzambe alobi papa kala mai motu oyo kosuporte ministère na yo mpo ozonga su na berere te ayebi kaprice ya mosala nzambe ayebi makamboa nzambe ndenge etalamaka ser joel ikolobaki ser joel nzambe atali soke seroel ye nde akomi Joël Kalambay. A commis Joël Kalambay. Non, moi, si mal à suis Pasteur Mike Kalambay, je suis vous parler pour et ça, Joël. Joël. Ah. Papa, bienvenue. C'est <compatriotes> Joël. A mérité, a mérité notre trophée. A mérité avant, Papa Mike a quoi Parce que, baza basi oyo bayako bazalaka kompane na diable mpo na kobebisa ministère imaikalamai nyons esilakanga pacee